quand on a vu beau s'abonner massivement à BBC 45 à Orléans, chez Nabi Sanabi novembre, donc beau liker, beau kota kota, Nabi bien beau s'abonner et belé massivement. Donc, vous avez quitté ma case. BBC 45 Orléans, chez Nabi Sanabino, base, on est ensemble. Il t'a encore beau liker, j'ai dit, nous passer avec Dieu, tu l'as pété. Donc. Le Kawapi. Ah, le Kawawa, na BBC 45, pas Bibi Kenge. Bonjour, bonjour, bonjour. Ba maman la biso, ba papa la biso. BBC 45, il est surtout solo là. Il y a solo là, kaka. BBC 45 de Makamboué, Nakata Olea TV, Yende Makamboué, Babo Yango, Bamimi Kolo la Bangoué, Bazui Wapie, Ngande Makambo. Donc, BBC 45, Binomo Boué, Bi Papa la Busso, la Bamama la Busso, BBC 45, Kaila Bioka Basija Kitoko, Basija Kitoko. Donc, voilà. Voilà pour ton lobe la Molu Soute, donc, Binomo Boué, Bi. La PSI, Banoko Bana, Nakata Kinemalebo, équipe à BBC 45, la PSI, nous avons un gros bisou. Donc, Bambo Telabino Angola, Banoko Bana. En tout cas, ba maman la Busso, Naba Papa la Busso, Naye Kolobela par rapport, Yabana la Busso, Bana Busso Abasi. Ba maman la Busso, ba papa. Surtout, nous avons mis pas ma maman parce que Busso de Totika na Bana Nandako. Biso de tolak sa voma bana, surtout bana basi, maman de ou ta joua rôle ya makasi kole ka papa. Parce que moi la moi si, donc, asala misa le belé ya comprendre. Kota ko lamba, kota ko zwa soya ndaku, kota ko zwa soya nzoto, makambwe belé belé ba maman la biso. Ba maman, to sunga bana na biso a basi, bande konanga basi. To sunga bana na biso ya basi. Tous sont bana na sens nini. Surtout côté ya ko lamba ya ko zo soi ya ndako et le kwa la BBC 45 na betelango cete et ça langa mawa ya ko tala bana belé la poto bazo e belo côté to mona na bandako bana poto balingi misala te balingi misala ndako te bana poto donc tout le temps ka téléphone na maboko téléphone ba photo ko solo la c'est tout pour la bango na ko lia na cuisine preuve ané même ça ni mo ko aleli ayé beto ko skola ngote mais biso ba parents et ça la kaka ote bana poto bon esa nini esa ndenge na bango non mama na biso tuzo sunga bana te côté kuna ki mo la poto au BBC 45 abete lango c'était ki mo la poto na mo l'Afrique et lobe le côté mwana tu abenga mi mwana. Siko lelo, bien sûr. Tozo sala ba fecha minene. Poto sepe sa bana na biso. Ba mama. Tozo sepe sa bana bana ba obala. Me, d'autre part bana ba ebi eloko mokote. Kota ko lamba, ayebite. So yandako, ayebite. So yandzoto pe mukie. Ya de fois, omona jeune fille, akangi sou nene soutien lizita. Akangi yango boy. Salité, eza bien été la potoa. Omoni bana na biso mi bali, nga la lobela ango, pe la bete lango sete ba mama. Nga la boti bana mi bali. Lelo sikoyo, na ke bana na fami moko, na koma kuna boye, mwa lango ta yebine ko lamba te. Ayebi ko zwa so yanda kote, ayebe lo kote. Eske nga na osepe na dini na fami wana? Na osepe la te? Po fote minge kwe la biso kala ba mama. Biso ba mama. Na mabala ba finga apapate. Ba finga kaka mama. Bo kiloko yala ndaku wito bo ite bango na bango. Ba pizza, ba pati ko leka. Mezana bala biso ba koleli mingi. Na bandaku la bango kolia ba pondu. Bala poto, balinga pondu, loso, madesu, makemba, ba pule. Siko mwana iboka ningata pulete. Bokilo ko yana ndako. Ah, mama. Nana posa na lia pondu. Ou bien madesu. Mwa na ebo lambate. Siko valer na yo. Ya mama. Ou bien ba parent. Na sangisa kaka. Eza wapi. Eza te.
Mais na lobi ba parents nyo sauté et ça ba parents mususu ba laksara bana la bango misala nda kuvmo vandi boye osomi tuna me mwana botame na Afrique ou bien ana poto awa kana poto mais mama azui tana ye ya ko laksara bana na ye misala nda ko ako laksara bana ne ko so so nzoto awa laksara bana ne ko lamba et ça na bana mso la poto vma lambe le boye o kamwe et ne kendi yo pour la nini, maman la bango a zui tan na ye. Yako laksa bana na ye. Moi la bongo même koutou lelo, a Bali. Bongo sa la sentiman na ko liam bongo. Bongo sa la sentiman na ngo. Mais sa la bana mso bande ko langa bongo sa la presse ya ko liam bongo te. Bongo sa la presse ya ko liam bongo te. Ya bo skwa ke landa kwa libal. Elo ka malonge zate. Est-ce que famille ko sepe? Ba lo bala bilo ke bozo se son bon la biso. Voilà. To yebi ko to bana ya. Ba sala ka ba tambo na kin. Mais mama zawana pour ko prendre bana ni ko lamba. Ke to sala bala misala na ndako. Mais bino fo boye ba ko lamba, fo boye ba misala ndako. Ba mama so ba viva bon na kin. Bon, la teke mwana, famille le sana mbongo ba la bala misala. Me mama lingate, basi mba nchungwa papa. Oyo kaka bolambela batandako. Me oye tanga mi nchungwa mbali na nga mwana osala ngo. Paske aso la sakibo mwasi. Oyo la kisa msala o mama la kisa nandako. Nandako na bango. Fona la kisa mbali na nga loboko na nga. Fwa yoka, fwa santi loboko na nga. Bala misala bata bala msuba botami na nini na luta mie na munoko. Mesoka lambelio ukamwe. Me mono amuta mbongo. Baba na ya, oto benga lakini bana ya. Mesoka lambelio biloko papa, mama. Ofibi misapi, pona nini? Mama soki tana ye, azaki pena susi bala neba iba misala ndako. Paska za mwasi, lobi akotika ndako. Au bala ake sa vina ya hier na mobali na ye siko mama bando la kisa susu mwana tina da kwa libala ke balamba ka pondu bo isa soni mwana komo bengo na video ah oh, mama na nga la lamba pondu basala ka ndege nini menjoka de mwana kole na maboko na bino siko le lokomo o komo la kisa mwana na telephone na ba video soni. Et ça valeur te bande konanga ba mama na biso. Valeur ezalate. Bo ba do finga makuna na ndako libala mwana. Ba parents la bino, ba parents ba ebeko idike ote, ba parents la yo, ba ebeko laksote, ba parents la yo boyeboy, ba parents ka ba finga maka. Et ça ka ba talibanda te ba mama. Et ça la ka biso. Biso ba mama. Mobala ko yebise ke ma chérie la bela ngata makemba na nini na ba nini na ba zèle de poulet moi la ko ta yebio ta ko saisonnete ake la babo na makila mu ko te leki mobala olia ba ko mo boucher moto habite awe loko izate fufu na fufu français lobe lokote moi la ko ba ndolo ba français ba Loka mma yezo kule na nye na robine. Ya mwode mte osala ke alambe la papa biloko. Ya mwode mte osala ke azo aswe ndako. Ya mwode mte osala ke azo aswe nzoto. No. Elobinde mwana te. Ui bana kotoyo. Mwana nga bali mwana kotoyo. Me mwana kotoyo sa ebe loko te. Valer pe sila na babokilo. Mem na libala, mem na fami. Valer ozala te. Eko sala te bande kolanga basi. Yango mwana lelo soki mwana mwasi ba sente nanda kwa ba parent. Papa sora nene bo soto wala nyo soa bambeli mama. Mama moko azoba. Mama moko ebi ko edike bana te. Mama moko boye ba treta biso na ba kombo nyo so. Pona nini? Yonde kutotika lana bana. Bana mibali kutoko kontete, bana mibali bazaka mingi na papa.
papa ndem takola ki sa bango mais bala basi ba contenté na biso ba mama mais ça la bande comme susu au moins la fois que aso soit taya ko laksa mwana te ou lamba la cuisine benga chaîne fille a ki ngande yaka yako tande ba seso na kabiloko yako tala de ba tsaka kibi na biloko yako tande ba sala ka fumbo yako tala de ba sala pondu yako tala mwana zo tala même le loi bali et bando songele na moto a lo baki ah je suis maman ba zako lamba pondu a tsaka biloko boyo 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 moyo suko zo lamba kona ba chaîne fille ka kuna na telephone minoko ka yo kuno zo boma nzoto de kolanga mwasi bande kumso so mwana ba jeune fille ndako mais mama bunda la ka ye moko matin midi soir ezala ba sane za ndako mozala ba jeune fille ndako mama eh ozo trouve normal ozo bunda la uti mosala mais ozala ba jeune fille ndako uti mosala oye le suso ekutanda ku salité ba sane pai eh nini boye eh nini boye. Mais ma chaîne fait banandako. O tiki na opel. O yawana. Eh na lembiki ngadi. Loko te loko no anobwa kya. Eh ngala ko loko te. Eh ngala uti musala eh. Eh la kwa bando sala suda sika la place na ote. Te. Ozo sala place na bo. Paske ya musala na bango. Eza rol na bango take basi. Mi yo te nini ki poto. Ba bebe ba gros bebe. Me yawana zo bandela. Na lobi nyo sote. Et ça na ba mama misusu ba la ki sa bana na bango kuta ko lata kuta ko lamba makambo ibele bele lelo to sepela to zo zo ba mbonga mabala to olia ah na bali si mwana oui o bali si mwana ça c'est bien mais est-ce que mwana za mobimba ayebi makambo nyo sutu yo moko fond dikero yebi ke mwana biso malga bali. Mais loko izate, ayebi ko lamba te, ayebi ko zwa swa nzoto te, ayebi ko zwa swa yanda kute. Mama yo moko yebi. Pe bino mi bali na papa bo yebi ke, mwana na biso kote kuna mobulu. Bo bombi na bino, pola nini, bo zwa ka mboka libala, pola nini, bo zwa ka nini grad, kete obali saki, apolo bina libala bo kumo fingam. Ena sans te. Tolu katola kisabana na biso. Le kwa mala bete la ngosete. To luka, to la kisabana na biso. Po na valer, ya biso ba parent. To tika o baka kwe sabana poto e pola wana te. Ki mwana poto te. Po na mabala, e ki pate kaya te. Loka abote ameli koto, ya ngwana te babukilo ba kipara wana te. Boko fingama, bino ba parent. Soko saka nipe mwana bino ayeli bino na ndako na kolela. Oh mama, eh, nani, mama ya mobile na nga. Tawa kama soko, bokeli suku na kofinga mili susu bino mibale papa na mama. Na fami wana. Situ fami wako pesu ki mazemi male dike. Boko yyo kabilo wa bapo vwepea. Boso nga batu. Boso kompwani. Mwana mwasi bako senge pondu bwa komo lamba. Pondu, akomo lamba, mafuta likolo, maina se. Swat, maina se, mafuta likolo. Wana te obenga onen. Pondu bie fufu. Non. Kaleza ki o mwana langa, arobala batu mundu te. Arobala nene, muta pembe. Muta pemba koma ko lia fufu ko leka me biso batu mwindu. Bande kolanga. Bata pembe bakoma ko lia fumbwa na fufu. Aibi na likayabu. Bamindelo ba aibi na makayabu. Na pilipili. Yo bando bete la soto leke ote. Mwana nga aobala mndele. Hake la batu mwindu te. Maka bapijode sila kala. Mndele sa timbe la semul. Mndele sa timbe la fufu. Na fumbwa. Ou bien l'ambisa mai. Ma papa so kouta ebo lamba te bon bisa mai. Mais moi bala bata osanza. Moi bala bata osanza. Donc ya bande kolanga to sunga bana na biso. To sunga bana ba jeune fille.
to lakisa bro misala ndako. To lakisa bango, kozwa soin nzoto. To zala souci nango. Ki poto elobi nango teke omwa na Afrique na mwana poto, nye soto ba benga mibana. Bozo landa ba mama na biso, to ye ba kobongi sa bana na biso. Pour l'objet de finir ma tête. Et ça, pour la valeur, il y a mes parents. Si moi, je suis un peu plus jeune, ah, même la famille, elle a vraiment beaucoup de bâquet. Moi, je suis vraiment, la famille, ma longa. A outil, c'est qu'à bien. Mais si moi, je suis de l'autre côté, est-ce que la famille, elle a beaucoup de bâquet? Pour l'objet de finir ma matin, midi, soir. Tu bando finga ma matin midi soir. Ndako tu ndela lobelango, ndela boti bana mibale boy. Oh mama, nazui mwasi. Mwasi na fwa bando yana ndako. Na ye baloboka mwana mwasi. Pola boy mwana nga lobi, abando zongela nga yao. Oh mama, nazala posa lia pondu bia madesu te. O mwana bepoka ba mama na biso, ke mwana zui fiase, mwana na fwa bando kena ndako. Na kine leke la bona, epte ti lelo za la ataka. Na kine leke la bongo. Komo ya nandako ba para. Kwa siku la bilamba. Kwa lamba. Ba oye ba loboko. Ba bia ya mwala pisa kesika malamu. Na kine za la bongo. Ape na pote fe komi la bongo. Po bano. Ba o sufre. Bana pisa mi balo. Omona mwana bali. Menzota ba longe zate. Po na nikulia ba pizza tous les jours. So se za la rate. Pizza pati. Pizza pati na ba cordon bleu. C'est quoi ça? Si quoi tu n'as liban dans mes années? Exacte? Donc voilà. Ma maman la biso, na ba papa la biso, on a ele kibino, yangwana. Telaka bébé c'est 45. Engande makambo. Bobo yango, bo salimo kina bino. Bébé c'est 45, azala pour la koye la bino basija kitoko. Pour la bana la biso, pour la banda kou la biso, pour la babana la biso. Donc, to me mele ango bongo, BBC 45 asukia. Donc, to kuta ni mbala sima, oye luba nongo noko mesi bokanga, na limero mususwa. Allez, bye bye.